Tata, Longola, Kobanga, Katsinangai. Longola, Kobanga, Libosonangai, Tata. Oh, Tata. Tata, Nangai Moko. Longola, Kobanga. Naebana Kolonga. Liwa oyo mpambate namoni ndenge bato bazali kokufa pe ngai namoni bato na bango kolela longola kobanga mobikisi mobikisi mobikisi. Ngai mwazi R10 naye kolindisa yo tata azali na posa mukano na ye ekokisama ndenge ekomama ngai mwanzi lianza lisafa te bosonja bolingola misamba mesi samba apa na lwende nyama zamba sila kasomo te mobikisi ekomama boyi na loba tata na yo te mwana moto akolanda makomi oyo tata na yo akoma sika mobikisi kokene na yo ya liboso yo moko yibi ndenge ni okindaka pe ambalo tata na lobi boyi okokene na ndenge ayibisi yo wana yango okotosa maloba ndenge tata na yo akoma mwanzi lianza te mwanzi R10 te solo soki ezalaki bino bolingaki bolinga te tata alobi mbala oyo ezala nzela ya masasi te nakokoka te naboyi na ngai naboyi eza etinda ya tata tika etinda nini etinda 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 kasi bino efale bolata nzoto yango ya ngai bino nde bapare bino na masasi ngai nakolinga na ngai te sikolokumwa tata yango kosala ngo ndenge nini te boyebisa tata te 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 sikoyo bino boyekosala nini bosala nini bolendisa te te bolendisi ngai kasi nalendi na ngai te wana ekoyeba yo moko ntango okomona ekokomela yo ekokoma te naboyi nalobi naboyi na ngai naboyi na nga te te naboyi soko tie tembe okopasuka lokola Thompson na mai solo mokili eza ya tatatata akoyoka ngai yo ozali nao moleki nzela yo ozali mosali kasi ozali mwana ya tata te boni boye mwanze olingi olakisa nga nini boni boye ozoloba na mokolo mokili boye nalobi na yo soki ozalaki mwanze te nde ozongi epai ya tata mbanga ya kolemba na makofi na nga nalobi na bino ya solo ozolobela bato akanga linwaku kanga dinoku kanga dinoku kobanga yo ngai mangai boyi ngai nakobanga yo bongo ngai nabangi yo ngai sokosakai na ngai kocwa ngai mabesika nazotala makambo azali koloba na nga boni boye boboyaka lisusu ti boyaka bino kolendisanga te boyoki ata batindi bino epai tata boloba mona na boyi nini yango boye nini yango boye okotala na nani yo zela na buta olibe okolongwa esika wana leyebi eloko ezali kosala eza bamission des services oyo bazali kontinue nde ezali kopesa etala makambo alobi totanga makomi totanga makomi ngai nazala ya mobino nyonso bozala totanga makomi ngai nazala ya mobino bozala tala naboyi naboyi ngai kuluna te nafingi te nayebi te nazwi mwasi ya bato te ebotika ngai botika ngai awa deja na mesani na ngai na bayekoli na ngai nakotika karin kianza na nani nakotika kianza na nani alongwa alongwa makuna bolongwa nga naboyi na ngai naboyi bolongwa boni boye nini yango kasi yolata nzoto ti yolata nzoto ya kati ozomona ngo eza pete eza pete te masasi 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 tokende kasi ayeba mikro mikro misato okolakela nga te naboyi naboyi mwazeli tata solo naboyi liwa wana ya masasi
yama ipe na koko kate na yango na sengio bakisela ngai vula moko na se ya mokili oyo bongo kombo na yi kupambwa mape kutumbwa. Bon, retourne à combien d'années? Ola, qu'est-ce que tu as habité à peine, habité à Robin, monsieur, tu n'as pas d'abino? Non, c'est qui n'a pas d'abino? Bon, retourne en vrai? Mais ici, la ligne. Oh, non, mais son nom, il a acheté un nom, mais son nom. Mais il a mis la nana, il a pété un abino, tu n'as pas d'abino. Non, il a mis la nana, il a mis la nana, il a mis la nana. Bon, on a dit, oh. Je ne sais pas si tu es là. Mboyo na ko pikisa mboyo makamboyo na gangri mboyo tina lembi
Kasi na pesi yo toli, eleki malamu te na yo tata,
ozala nela te lo lokola ola te salopeti ko te pa ya tata ko sala ke amoli na sala lo ko ni ngai na sala lo ko ni papa na ngamo bikis ngai na boite ba no yo bimela mela bango ba bangi ba ko mela lelo na ba kene na mona ngamo to na betu na bite petu yo seke ba sala elikam njo kanene na butu wa moyo li pasa na ngai ako jo ba na ba to tera ba ba dro ba bimela na bango na mboya ka ngai ngabo ke zilo Lionzo, papa n'a pas Nebio, où t'es mon Congo et tata na yo, pina libumu ya maman na yo. Au coco sa batonio se ya moukili, kasinga y moubikisite. Yo moubikisu angaye. Solo et ko maman. Au coco sa batona moukili, kasimona ya tata te, moukilu ezali abiso. Ezali ni loko mon côté, et salamana se ya moukili, oyo tata n'angaye a ébite. Yo koumo izo n'a pas ya tata. Solo na lobina bino. Na kopé sabino likanisi moko. Yambo, na pe sabino likanisi. Moi si, kombo na onani. Kombo na nga Esther Bokechu Bonkasa. Esther Bokechu Bonkasa. Moi si, yo kombo na onani. Ani Bopé. Ozaline de Koya Merveille Bopé. Pona mona ki otelemi pe lokola ba médiateur. Na lobi na yo, osali mabe, bilingi oyo. Bamonani, bazali na nu, mayebo ya mikuse, pe ya sika. Mayebo. Bota ka mayebo. Bazali na nu mayebo ya bebe. Iyo, mobili swa ngai. Bon, mabe na moto sali. Basengi la ki, na eloko oyo, osali po na bangote. Na yangu bayaya, pe mwasi yo kangai. Esengeli na bino ko kangai na mukaba. La police est à viol. La police. A respecter moi cité. Violence faite à la femme, Bokangaye. Et la violence faite à la femme, Bokangaye. Na tete na mate. Dokumenzo na pa ya tata.